Vous êtes sur la PMH TV. Tangara Bidima, chapitre 16, verset 6. 1 Samuel chapitre 16, À partir de 6. verset 6. Lorsqu'ils entrèrent, 1 Samuel chapitre 16, verset 6. Lorsqu'ils entrèrent, il s'est dit en voyant Eliab, certainement, loin de l'Éternel est ici devant lui. Et l'Éternel dit à Samuel, ne prends point garde à son apparence et à la hauteur de sa taille, car je l'ai rejeté. L'Éternel ne considère pas ce que l'homme considère. L'Éternel considère pas ce que l'homme considère. Ok? L'homme regarde à ce qui frappe les yeux, mais l'Éternel regarde au cœur. Le bana fwase principe ya liposo ya mokonzi un bon cœur ba motema malamu Motema malamu. bakonzi oyo bauti na nzambe bakonzi oyo bauti na satana te soki omoni eya quelqu'un aza un cran aza motu monene ma aza motema malamu te comprene mbala moko ke oyo grandeur na ye euti na diable me mutu oyo nzambe atomboli atalaka nini motema ava atombola yo soki oza na motema malamu te nzambe akotombola yo na grandeur te parce que okonyokola batu. Quelqu'un azoka ngai? Amen. Continue. Verset 8. Isaïe appela Abinadab et les fit passer devant Samuel. Et Samuel dit, l'Éternel n'a pas non plus choisi celui-ci. Isaïe fit passer Shama. Et Samuel dit, l'Éternel n'a pas non plus choisi celui-ci. 10. Isaïe fit passer ses 7 fils devant Samuel. Et Samuel dit à Isaïe, l'Éternel n'a choisi aucun d'eux. Ok. Puis Samuel dit à Isaïe, sont ceux-là tous tes fils? Et il répondit, il reste encore les plus jeunes, mais il fait paître les brebis. Alors Samuel dit à Isaïe, on va les chercher, car nous ne nous placerons pas avant qu'il ne soit venu ici. 12. Isaïe l'envoya chercher. Or, il était blond, avec de beaux yeux et une belle figure. L'Éternel dit à Samuel, lève-toi, ouelle, car c'est lui. Samuel prit la corne d'huile et l'oignit au milieu de ses frères. L'Esprit de l'Éternel saisit David à partir de ces jours, et dans la suite, Samuel se leva et s'en alla à Rama. L'Éternel, l'Esprit de l'Éternel. Ok. 17. Chapitre 17. Saül répond. Chapitre 17. Verset. Verset 23. 1 Samuel chapitre 17, verset 23. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. Tandis qu'il parlait avec eux, voici les Philistins de Gath, nommé Goliath, s'avança entre les deux armées. Hors des rangs des Philistins, il était le même discours que précédemment. Et David les entendit. D'Israël s'enfuirent devant lui et furent saisis d'une grande crainte. Chacun disait, avez-vous vu s'avancer cet homme? C'est pour jeter à Israël un défi qu'il sait avancer. Si quelqu'un le tue, le roi le comblera de richesses. Il lui donnera sa fille et il affranchira la maison de son père en Israël. Verset 6. Ok, tout ça sauté. Verset 34. David dit à Saül, ton serviteur faisait paître les brebis de son père. Et quand un lion ou un ours venait en enlever une des troupeaux, je courais après lui.
je l'ai frappé et j'arrachai la brebis de sa gueule. S'il s'est dressé contre moi, je l'ai saisissé par la gorge. Je l'ai frappé et je l'ai tué. 36. C'est ainsi que ton serviteur a terrassé les lions et l'ours. Et il lancera du Philistin de cet incirconcis, comme de l'un d'eux, car il a insulté l'armée du Dieu vivant. 37. David dit encore, l'Éternel qui m'a délivré de la griffe du lion et de la patte de l'ours, me délivrera aussi de la main de ces Philistins. Et Saül dit à David, va et que l'Éternel soit avec toi. 50 Yasuka. 50. Ainsi, avec une fronde et une pierre, David fut plus fort que les Philistins, et il les terrassa et lui ôta la vie, sans avoir l'épée à la main. 51. Il courut, s'arrêta près des Philistins, se saisit de son épée, qu'il tira du fourreau, les tua et lui coupa la tête. Les Philistins, voyant que leur héros était mort, prirent la fuite. Amen. Amen. Kanga amen. Amen. Kanga amen. Amen. Kanga amen. Amen. Le bon enfant Jésus appelé pour la grandeur. Je suis appelé pour la grandeur. Le bon Jésus appelé pour la grandeur. Je suis appelé pour la grandeur. Dans un épisode de quelques minutes dans la vie à Batumi Balé, Moutiali Poso, Joseph, Moutiami Balé David. Le bon enfant c'est le chemin de la royauté. Le chemin de la royauté. Le chemin de la royauté. Le bon zela yakibokonzi ezalaka avec beaucoup de complications. Nzela ya mutu nyonso ezalaka na ndenge mosusu, me nzela ya kibokonzi to nzela ya mokonzi esalaka na ba complication ebele. Salaboy. Avant na banda le bana français parce que na sosi ça déjà le bana français que ekoki ko sala makambe bele ozomona na kati ya vina yo. Wana faze koko sala makambe bele ozomona na vina yo. Ekoki ko sala makambe bele ozomona na kati ya vina yo. Eza resultat ya esika nzamba linga mema yo. Ezali resultat ya esika nzamba linga mema yo. Wa bakonzi ya minene. Bakonzi ya minene. Babandaka na bokonzi te. Babandaka na bokonzi te. Babandaka na pasi. Babandaka na pasi. Wa batu oyo bafanda na lokumu ya makasi. Bato oyo bafanda na lokumu ya makasi. Babandaka na lokumu te. Babandaka na lokumu te. Babandaka na humiliation. Babandaka na humiliation. Loba pete nzambe atombola yo. Pete nzambe atombola yo. Il faut azwa yo quelque part. Il faut azwa yo quelque part. Pete atombola yo. Pete atombola yo. Nzamba sanini atombola. C'est-à-dire akuti wapi na se quelque part. Zambe ayona ndaku ya chese asoluka roi, asoluka mutu moko akomisa roi. Chese akimisibana naye yaliposo ya minene ba oba tonga tolo yaliposo Eliap azalaki armée ya Israël. Mena tangu David afunguli mafuta asopa mafuta boyiko bima ayebisi alobi zamba poniete ba memi ya mibale Abinadab Shama memi 7 enfants ya naye mais ata mokote mafuta esimbie zamba lubi na rechete bango parce que yo to bino batu motalaka apparence menga nzambe natalaka mutema mitema na bango eza malamu te. Est-ce que mwana mosusu azate chesa yekoloba azali mais nazo banga yepe kosimba te parce que azana mwana moke ba oyo mikolo boye esimbite oyo mokende kosimba ba yebisi kende yakana ye akei ba yebasa nini ba yebisi balubi ayebisi bango lubi bokofanda te bokotikala kotele magaboy ti akokoma awa batu nyonso batikala ya kotele matika na yebisa David azalaki valoriser na kati ya famille te eso zo komandre musala na ezaki kopatela nini banyama mais premier honneur azui awa balobi mutu akofanda te omona tango tofandi boye soki mokonzi akoti kola président de la république biso nyonso toza obligé totelema
kotelema eza nani signe ya nini ya respect. On va dire respect. Mokonzi soki akoti il faut tout le monde asala nini atelema. Sikoyo awa balobi na kofanda tokofanda te tokoselati aya akuma awa. David bakei kozwa David aye na tango bamekili seka mafuta sopani likolo ya David azwi manto to azwi ok naloba azwi prophétie on va faire azwi prophétie ke akozala mokonzi parce que mafuta wana eza lokola prophétie azwi yo kozala nini mokonzi mais akomi mokonzi te déjà mokonzi azali mais azwi prophétie que tu seras roi. Yo nzambe apakuli mafuta pete okoma roi. Oza roi teme pete okoma roi. Nzambe apakuli mafuta pete okoma roi. Tomba lopoko likolo. Loba naza mokonzi. Loba nzambe apakoli ngai lelo mafuta. Loba lelo nzambe aponi ngai. Pete nasala mokonzi. Na famille na ngai. Loba ngai tia kombo na yo. Nakozala mokonzi ya famille na ngai. Pona kosunga batu na famille na ngai. Mokonzi ya famille ya batu na lobi boye première chose stala mutema na yo. Corriger mutema na yo. Ce que zalaka mutema mabe mokonzi changer comportement mutema na yo. Koma mutema malamu. Mokonzi ya malamu eza quelqu'un oyo aliaka na batu. Mokonzi ya malamu eza quelqu'un oyo afandaka na batu bien. Mokonzi ya malamu eza quelqu'un oyo ayokaka batu. Eza mutu oyo alinga kuswana mingi te na quartier. Mokonzi loba mokonzi changer comportement ya mutema na yo. Mokonzi loba na passer mokonzi ya bien. Loba mokonzi ya bien. Loba mokonzi ya bien. Azalaka na mawa ya batu. Est-ce que vous avez na batu? Mokonzi. Question. Mokonzi changer caractère comportement mutema. Nzamba lobi na poni David abandi kotambola ebike na ponami. Mais akina royaume te akei wapi azongi wapi na nzamba. Déjà David azana mafuta kokoma roi Lio Abimelie. Webi soki otukutani na Lio eza Andre au vivre toza nini okufa. Déjà mutu azana prophétie que il faut okoma mokonzi bala moko Lio Abimelie. Lio ye kobomanga ngana azana prophétie ya kokoma mokonzi. Lio ye kobomangai. Lio olapa David alobi ngalelo na lion. Le bana français à partir ya lelo. Kangande prophétie. Que ngai naza mokonzi. Ngai na kosala mokonzi. Malgré nyonso okokutana na ngo na nzela na yo. Kotala oye koyate kangande prophétie na yo. Kangande liloba oyo zoyoka. Kenga naza na nzela ya kokota royauté na ngai. Kanga yango. Le bana français prophétie que yo okozala mokonzi ekopekisa balio bayate ekopekisa makame kota na vina yote ekopekisa maladi eyate ekopekisa te batandasyo ebele ya nakati ya vina yo mais toujours kanga prophétie elaka na yo. Tu seras qui mokonzi bana kosala mutu munene amoni Lio adunia le vite Lion ngana za mutu akokufa lelo te parce que naza na prophétie elaka il faut ngana fande la kiti ya nini ya Israël ngande roi ya lobi lobana français ngande mokonzi ya lobi kutu lobi te lelo no vaze ngande mokonzi David alobi nzambe oyo memelaki ngai prophétie oyo tindaki Samuel asakolela ngati yanga mafuta oza wapi mbala moko nzamba manifester puissance. David lopoko ekoti na nini na monoko alio apanzilio apati ya lelo tekana ebisayo nzela mokonzi ezalaka na mimekano ebele. Exact.
nzela mokonzi ezalaka na bitumba ebele, nzela mokonzi ezalaka na baennemi ebele. Me yoka lisakoli oyo a partir ya lelo kotala miso na yo etala baennemi bakoya te, miso na yo etala bitumba ekoya te, miso na yo etala kiti na yo oyo ya lisakoli. Kiti na yo etala prophétie na yo ya destinée. Tu seras un grand homme. Un grand homme, une grande dame. C'est quoi au kangawana? Na yebisio. Na lobi na yebisio. Na lobi na yebisio. Bakoya lokola maya epale. Melo lenge bakolima okoyeba te. Amen. Alléluia. Amen. Ennemi akotelema, mais ennemi akosilisa yote. Exact. Si tumba ekotelema, mais lâchez pas, libérez tes prophéties. Pourquoi ennemi bakoya? Bakolinga basilisa yo, pete oya kokota na kati ya prophétie na yote. Pete oya kokota na kati ya destinée te. Na lobi soki prophétie uti na lola, ekitili koya mutu, ke yoko sala mutu ya destinée boye. Satana a envoyé kaba ennemi. Satana a envoyé kaba achana ye. Babumbisa mutu oyo, pete bakata ye na nzela, akoka kokota na kati ya destinée te. Nozo yebate, ke na tango prophétie epimi, ke mutu moko akopotama na wapi? Na Bethlehem. Bible lobi, ke na tango ba mage, ba moni étoile, ba ina pongo ba lobi, hey, to moni étoile, mbala moko décret epimi, ke ba boma bana nyonso ya Mikel, pourquoi ba zolukat, ba kata destinée ya mutu moko, oyo lisako yelobi, akosala mokozi, bakozi, ne Bible lobi, ba boma bana ebele, zokande mwana baluka ba boma, akufa, Jésus. Est-ce que on a foissé? Malgré à nyonso yekoya, kanga kaka, prophétie na yo, ya destinée. Amen. Zela mokoze zalaka compliqué. Exact. Pourquoi Rio abimela Elia Pute? Pourquoi Rio abimela Abinaga Pute? Pourquoi Rio abimela Shamate? Rio akorukani nepa na bango. Bango bazana eloko te. Moto azana eloko eza David. Exact. David a bomillion asisana elio alobi. Yo na piki. Atango asongi na ndako. Balobi David kendo memela bande kuna yo nini? Bloko akolia. Kokoma kaka wo kolia tie wana bimali he nani akopima. Eyo na roboma Israeli mobimba. Papa, nganzambe apolinga na sala roi ya Israeli. Yo lobyo kosilisa Israeli mobimba. Ngana kokonza banani. Na kokonza bibembe. Vraiment. Nganzambe asakolelinga apakolinga mafuta kozala nani? Roi ya peuple Israeli. Yo obini olobi oso elimine Israeli mobimba. Olinginga na konza banani. David atuni moto ya koboma moto oyo bakosala nini? Balobi moto wana ndambo ya bokosi ya mokonzi oyo azana kiti bakokata ndambo ya kozala yaye ndambo ya yo parce que déjà okomi mokonzi soki obumi kaka oyo okomi mokonzi. Balobi ya mibale bakozwa mwana mokonzi bakopesa ye abala ye akozala bokilo ya mokonzi. Ya misatu akofutaka mbaku te na Israeli taxe ne mbaku akofutaka lisusu taxe lipota na ye mobimba bakoko na ye bakofutaka taxe te na Israeli. Soki kena douane biloko na eza na douane obimisi sakofuta mbaku olobi kaka ngai famille ya David bafutisi mbaku te. David apete alobi boy halingai nakubunda na nani na Goliath. Mbala moko natango David alubika ngai na kubona na Goliath mbala moko bande kona ye moko propre bakomi ba ennemi ya David. Kokamwa te soki omoni na ba propre frère propre sœur na yo batelemeli yo
comprenez qu'il y a quelque chose spécial dans nzela na yo. Yango nde balingi ba amprier yo. Yango nde balingi ba amprier yo. Peut ozwa retard to okomate na esika nzambe alingi amema yo. Loba na foise frère nanga sœur nanga ai nanga je m'en fous. Na li eloko moko na yebi. Destiné nanga eza grandir. Destiné nanga eza munene. Ata lelo na baso sekanga parce que na so sanga mafuta kopakula. Baso sekanga parce que na so sanga mafuta kotia na kati ya matembele. Je m'en fous. Eloko moko na yebi. Demain nanga je sera grand. Nazo yokayote. Nazo yokayote. Loba eloko moko na yebi nazana destine ya munene marqué ya esika nazoleka marqué ya vie nazo vivre lelo la réalité eza na ay my god en français ekini loba français réalité na ngai ya lelo réalité na ngai ya lelo loba réalité na ngai ya lelo réalité na ngai ya lelo ezopekisa te destine na ngai destiné na ngai ekomela ngai en réalité lelo naza na eloko te mais epekisi ngai te na kota na destiné ya grandeur en réalité lelo naza na se en réalité lelo Jésus humilié mais epekisi ngai te lobi nasala mokonzi hai my god nasakoli likolo na yo motu nyonso oyo oza awa destiné na yo ezala grave obima motu monene apartir ya lelo nzambe afongola nzela grandeur mpo na yo apartir ya lelo nzambe afongola nzela grandeur mpo na yo halleluya nani ayebisa yo ke telema ozwa prophétie ya grandeur nokobela te no bato oyo bazwa baprofésie ya grandeur malade elingaka etika bango te eye koboma bango te me eye koambishe bango po ete bakota destine na bango ya grandeur te. Halleluya. Amen. Nena yebisaka yo Sarai aza destiné apota banation mais bapesi maladi ya nini stérilité. Anna aza destiné apota un grand prophète babanda kobenga mama musakoli bamiemia ye mais mama na ye bapesi maladi ya nini stérilité. Quelqu'un soka ngai loba maladi ezoyaka na vina yo eye koboma yo te oza na nzela loba na fase tala fase loba oza mutu munene loba na fase oza mutu munene loba oza mutu confesse ça loba oza mutu munene makambe ezokomela yo eza pour combattre grandeur na yo mpona kodestabilize yo mpe tokota te na kati ya destine na yo metika nasakolela yo ata na ndenge nini okokota ata na ndenge nini okokoma sokoni miloba pepa loba Jésus grand loba Jésus grand bandeko batelemiko bandeko babani ozolakisa nini oyebi te biso bakulutu na yo tozawa oza respecte toyebi ozalaka motu makasi toyebi ozalaka papa loba na foise à cause ya destine na yo ya monene ya grandeur à cause ya place monene nzambe alingi atia yo bakokosela yo makambo. Amen. Makambo yebi te bakoloba oyebi. Exact. Makambo lobi te bakoloba olobi. Vraiment. Babandi ko akiseye. Yo, oza twebi ozala mutu makasi. Oyaba kosala nini? Twebi ozala na respect. Ngaya batu David na sali bino nini? Question. Lubanzela. Nzela ya mokonzi. Na komplike muke. Siko bande kwa Joseph na mitema mabe bakangi Joseph basinga bamini balobi pesa na mwana moke aza wate bana nyozo bazakuna
bamemi Joseph bapesi ye wana kende soki bakolia ye bolia ye bakanisi bake koboma Joseph zokane Joseph asaki na pere ya grantaire o Zambe zokane Joseph asaki na pere ya grantaire Joseph azola oyokela mawa ezate David atali elongina Joseph atali elongina salobi malgré ce que alingi bango epesa papa moto kende kuna atala kunelo Jida albi oso pela biso magere kende sois le côté na monoko na bakanisi baposani baposani balobi tosilisa kango bakei lisusu na témoin ya lokuta elamba makila bayebisi papa mwana na yo nyama mabe aliaki ye loba na français bakosi mabe moko ekolia ngai te mabe moko ekosilisa ngai te naza na elaka ya grandeur loba naza na elaka ya grandeur ekoki kosala loba na français ekoki kozala lelo ozofana na ndako ya mutu eza suka vi na yo te asungi yo kosunga yo oui mais loba na français soki ozungi ngai komeziri sikoyo desine na ngai te desine na ngai eza eza immesurable mayo omesiri yango eza te loba na français kokabela ngai $50 okanisa vi na nga esuki na $50 te loba na ye komema ngai na restaurant olie sanga malewa na yo okanisa nga vi na nga esuki na malewa mon frère ma sœur moto afutela yo ndako $100 amonake vi na yo esuki na $100 loba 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 wana eza badefi ya vie mais na lâche prophétie na ngai ya elaka te Zambe atindi nga nalobela bato awa ke loba na français lendisa maboko na yo kanga lisusu bien prophétie na yo ya elaka après baswali balobi songa mbele c'est-à-dire tokei liboso malgré ezoyina me tokei wapi kaka liboso sanga boye ava omona une grande dimension ya finance okobanana komona une grande dimension ya sécheresse. Amen. Quelqu'un soka ngai. Amen. Ce n'est pas que osa fini na sécheresse. Ezate ko fini na sécheresse kaka. Zamba so préparé à memayo. Ezani sika zamba zo memayo. Na mokuseti kana yebisa obo parce que esili. Cette minute nanga eselaki déjà na lobi boye. Mon frère, ma sœur, papa, maman, na lobi na yoboye. Nzela ya mokonzi eza avec beaucoup de complications. Mais na nyonso ayi na nyonso mokonzi akufaka te soki afandeli kiti na ye te. Exact. Tala mutu abomilion abominani urs abomi Goliath akota kake pa Sauli bikonga ka esprit ya Nzambe ebiselebi kutu azalaki atali kotoyo mais esprit ya Nzambe nini kwanza lokolo
nzoka de flèche ezali li ntango amoni ekweyali alingai nakufa mbala moko aza nini akimi. Est-ce que vous comprenez? Amen. Loba na français. Roi ya Israël alinga David. Tangu David abomi Goliath alinga alobi te longwe pana bino okomi kofande pana ngai okomi lokola mwana na ngai me mbala moko loba na français zela kibokonzi mutu nyonso akoyina yo sans raison nasali nini eloko te omoni baoyo bazalaki baninga makasi bazoyina yo sans raison. Oyebi pourquoi Nzambe azolingana tango atomboli yo afandisi yo na place na yo mutu moko te apeta toloke omoni ngai nde nasungaka ye omoni ngai Nzambe alingi asala yango na ndenge na ye kaka mutu moko te apeta donc mona bato ebele okoluka basunga yo baede yo bayokela yo mawa bakoyokela yo mawa te bakosunga yo te. Amen. Okomona ndeko na yo otili pu moko aza na mbongo me akosunga yo te nazosunga bato mosusu. Problème eza ndenge nini? Nzambe nde aparmetre yango bongo. Amen. Pwete na tango yo kotombwama apeta tolo teke ngai ndeko na ye nde na non quelqu'un soka ngai. Amen. Loba na français à partir ya lelo voyage loba accélérer voyage oza mutu munene exact ata lelo oza na 2000 francs na poche na yo te nga naza musakoli nalobi oza mutu munene nalobi tu es grand oza mutu munene. Alors, mais vraiment, prophète, est-ce que mon est bien? Oui, na mon bien. Mais tu connais yebi sayo. Zamba lobi batu batalaka apparence. Mais zamba talaka motema. Tozana batu lelo. Parce que ça la va fier. Parce qu'à Pombio et Panaye. Parce qu'à Sousunga ou Kamonini. Mais l'objet au Banako fan de Sayen and Dakunaï. Vraiment. Tous en a battu belé. Tous en a battu belé baso. Va fumer. Mais demain, Okosunga Bango Nyoso. Amen. Moi, nanangai na ebsio ke yo za mokonzi. Amen, papa. Na ye ko flatte na yo ki ango ko utalola nzamba atinina lo bina lo bana yo ke yo ozanani mokonzi. Vous êtes sur la PMH TV.